kavika moa moko tia kokani na yomix moko te moko te lokola yo usa kame osala kavika moa moko tia kokani na yo. Aleluia, moko te loko la yo. Zazame, o sala kabika mwa. Yes! Moko te ako. Nina wala lukai! Hey! Ele ni nungo! Boli boyoko, yo yebinga! O yebinga! Siko olingina libere ete. Ba libere ete tika za ga esclave nanga. Aza esclave nanga. Aza esclave nanga na bana na bakoko le mata ka esclave nanga. Yo lingini. Olingini ni. Tika ngai. Oyebinga. Boni boy. Bongo yo yebinga. Na zana tina ko yeba yo. Yo zana ni ponga na yeba. Ozana. Ozana. Oh. Eh. Na boy tika ngai. Oyebinga osi. Eh? No, I die. Mozunde na. Zemba mtuzo bimisi kagombe a die. Bunny boy. Tika yeah. Tika ngai. Na boy tika ngai. Yo lingini. Olingini. Nakotika yete. Nakotika yete. Okay, men no. Nakotika yete. Ndio lo bibongo. Eh. Denge mabele meli datam na biran. Ananias na Safira mabele fungoli mnoko imeli bango na pesi mitindo na kombo na Yesu ngai na kokufa te na lobiboye ngai na kokufa te fungola mnoko emela yo emela yo ngai tika ngai emela yo tika ngai emela yo tika ngai mabele fungola mnoko emela yo pona ndemo sema mabeboye pona ndemo mabeboye tika ngai. Tikangai, tikangai, na kangai ye nyoso. Ebe! Na bana na ye. Ebe! Na bakoko na ye. Ebe! Ebe! Tikangai, tikangai. Na bili bere. Tikangai. Wapi saka na okede? Tikangai. Eh! Yo ni go bere. Bere! Pop mama na ye sepela. Na bana na ye. Bere! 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 Libere bago. Pardon tikanga. Libere bago. Pardon tikanga. Pardon tikanga. Kene. Na zoti kene. Na oti kaya. Kene. Na oti kaya. Tika bago. Okay. Kene libela. Kozonga te. Na kei. Na kei. Na kei. Kozonga te. Na kei.